Même pas ça l'endengeni. Et le koi zangi. Aussi longtemps liaison spirituelle n'a pas su y salamité, ils allaient vraiment pas bas. Parce que n'a pas su pousser la tête. Même ce koi binu nyon, ce tout vos alliawa, vos alli université. Pas de vous trouver solution, n'a problème, oh, ils allaient que ça la passe dans mon tout mouindo, et que ça la tête. Problème yangai na mama fomadongo na kati nanda ku il faut bisumi balende to résoudre ba problème na biso muntu mususu solo aye ko pesa bisu conseil kasi sokonga na lingite kubi mama lingite ba conseil wane zali nul sokoto senye na bisu bulimbisite 0 sur 0 Voilà, moi te bandeko na bisika bozwami. Ngai wa bino Jean-Marie Tobandi oyo bolanda kangai tout le temps. Alors lelo na ye lisusu pour tokoka kosolo la surtout na makambo etali église kimangiste. Voilà ndenge bomoni solution et bomoni titre nanga wana. Donc projet résolution kimbangiste de 3 égale à 1 l'an 2019. Roma et Zali et l'autre mon corneti et ce qui ça qui batou. Quand on a moni à mon WhatsApp, batou vraiment la considérer que on a moni à mon net et l'autre mon quoi y a blague. Mais de toutes les façons, mais la moni qui est moins intéressant. C'est-à-dire, dingue bon mon a tiré photo y a Papa Simon qui a gagné la cima. Mais bon, mais quand même, il y a un malouba dans Zotia. Il y a un malouba à plusieurs reprises. Pour que tu te sois là, tu te sois là, pour comprendre. Et là, on dit que ça n'a pas été un malouba. Il y a un malouba à plusieurs reprises. Vraiment, tu te sois là très tentativement pour comprendre. Et là, on dit que. Oyo eza kolobama na kati ya maloba oyo. Voilà, to landana nango comme ça ngai na kozonga lisusu na sima po to koka kosolola na bino lelo na osala na bino ka 30 minutes. Oyo amoni ke 30 minutes eleki, c'est vrai abenga ngai ayebisa ngai ke 30 minutes déjà c'est leki ou bien te akomela ngai ke 30 minutes c'est leki po na koka na koka koyeba nini yango ou bien kokata vraiment to landa bandeko to landa yango très tentativement Salamikak kasi bino moko boyibi ndenge mpasi tozali na yango na kati na mokili ndenge mpe munguna lati biso mpe afandili na kati na biso awo toko luba na boye butosani topesaki ndoto yo banti ya Brazzaville balotaki ntango kene kopesa bokonzi na Brazzaville balubi tomeki tomeki kasi mwana oyo yangenda yo kaka te toko shika kaka kasi sika toko sala nini ba plan ya ndenge na ndenge balubi no toko sala boye toko Jamu limo musantu ya makasi na kati na bango. Donc bambuta na baleke bakuyoka na te, bakuwila mbogo na bukunzi. Ezali kaka ndoto toyoka kiyango esikawa yango yezali na kati na biso. Lokula yo moko yibi yango esika to wote sika to zokende e biso mpeto zali banani enzambi mpebo lubakete na ku bebe sali susu mukili na maite. Pona nini na yibi bana ya bantu mitima na bango ezali mabe banda bumwana na bango yango na papa voilà na kozon sa police sur le bango kozon sa police sur parce que tout la nango très très bien
Jamu limo musantu ya makasi na kati na bango. Donke bambuta na baleke bakuyoka na te bakuwila mbongo na bukunzi. Ezalika kandoto toyoka kiyango esikawa yango yezali na kati na biso. Lokula yo moko yibi yango esika to wote sika to zokende ebiso mpeto zali banani enzambi ba bukunzi na Brazzaville. Balubi to meki kasi mwana oyo yangenda yoka kate tokozika kaka. Kasi sika wa toko sala nini? Ba plan ya ndenge na ndenge. Balubi no, toko sala boye, toko jamu limo musantu ya makasi na kati na bango. Donke bambuta na baleke bakuyoka na te. Bakuwila mbongo na bukunzi. Ezalika kandoto, toyoka kiyango, esikawa yango yezali na kati na biso. Voilà, bandiko. Je suis là pour vous. Na Congo Brazzaville baloti ndoto wana baluki ndenge nyoso basala papa diange na mabe na ba moye nyoso na ebi kende kuna ngai Richard siko zola nanga très bien la nanga très bien wana basali ndenge nyoso alors bakoki papa diange na te eloko nini baye ko sala ba ye ko bongisa ke tokoti ya molimo mosantu vraiment bon landa très bien wana tokoti ya molimo mosantu na kati na bana wana po epesa bango trouble ba koma ko wela bongo ki bokonzi ba poste ba nini tout ça de yango di kambo toza na ngona eglise lelo ba tieli biso molimo mosantu le saint esprit bino moko bosambela kango bozo lobango molimo mosantu na kombo ya papa Simo Kianga ni molimo mosantu de ezali di kamboja maria invatete ezali ndoto ezwama ki depuis lors depuis na Brazzaville na evite bato oyo bazalaki na Brazzaville a l'époque na kaisi baza batemwa oke bakolanda di kambo wana alors ezala na biso te kokamwa pour toyebaki depuis 1981. Na 1981, papa Diagne na tango to salaki inauguration ya nini temple ya Nkamba. Papa Diagne na lubaki yango. Alubaki yango na batu ndenge nini ke voilà bando ki baye ko senga epananga. Baye kosenga kena tike la bango lisusu 10 ans po ba renye muke atuna kibiso eske na tike la bango 10 ans wana biso nyos to ganga kiwana te na 1981 na inauguration ya temple ya Kamba na kaisi batu mingi bayebi eza eloko ya oh batu babosa nti bayebi yango très bien. Na 1981 papa Diangenda alubaki yango et puis a ezalaki eloko moko clair oke batu nyonso bazalaki à l'écoute na likambo wana yango eloko naza ko rappeler kaka tuye kokoma na date nini tango papa Fuma Mbanza tikali papa Fuma Mbanza asalaki eloko moko tango bake ko senga epa na ye k
que papa fuma manja en tout cas to moni ke oti ke la biso encore 10 ans na ebisi bino ke bande ku bazali wana ba musicien bazali wana ba kimbangiste bazali wana o bazala ki na pembeni et puis balandaki balandaki eloko nini balandaki yango ke papa papa fuma banza abuya ki complètement à l'hôpital makambo nyoso ezali makambo nyoso na nini papa yange na atiki yango ezali na kati ya malette. Soki bolingi bokende kolamusa ye comme ça ye aya a changé makambo ya tiki na kati ya malette. Papa Simon Kalombo aza témoin ayebi situation wana mais toye kokoma à l'époque ya papa Simon Kiangani na bongolo papa Simon Kiangani alobaki nini papa Simon Kiangani alobi est-ce que boza ko senga na ngai boza ko tuna na ngai po na signé po batu bakufa ou bien batu babika bikambo wana bisonyo so toza na matoi ba bande vidéo to ko lukango lokola ndeko na ngai simsi auto pesa ngai ba consigne ya bit na lubaki mabe na place wana ke na ko tia ka lisu ba bande vidéo te sikoyo na kubanda ko zuwa onuka meme ba message wana na kubanda ko tia yango parce que eza vraiment musala musala munene okay fona na kene na archive nanga na banda koluka mais de toutes les façons na koninga tout kene na bino na système wana parce que système wana nde boko comprendre que tout so komi na tant mususu tant yango nzambe siko il faut pesa biso ba matériel nyonso oyo tokoki kobunda na satana po tango na tango nini likambo na likambo ezala na tango nango eza maloba na ngai te eza maloba ya papa Diamena yango wana nazolinga garçon moko asali de tous les façons a aide biso de façon ke akomi biloko moko na WhatsApp mais biloko akomi na WhatsApp wana ezali entièrement à blague moko boye na kotanga na biso yango ezali neti blague mais ezali mpona koyede bandeko ya nayebi kutu peti yango ya komite mpona koyede banini wana alors boyoka likambo alobi lokutakano 2019 en projet lokutakano 2019 en projet akomi boye alobi okoleka to kotala lopango ya mokoto wana ni 1 article 1 okoleka to okotala lopango ya mokoto 87 te to pe kovanda na avenir mokoto 87 te na komine ya Ngiringiri mpona bakinwa asali blag ningo abi mpona bakinwa alors yo te mwana na yo mwana mobali na yo te to mwana mwasi na yo te ata musala na yo te to mopaya kati na ndako na yo te c'est vrai eza nango nini parce que na niveau yo to so komi na mona 3 église ya 3 égale à 1 et c'est komi na niveau wana alors batu ba komi communiquer pe ba réflexion moko on dirait ya ba blague mais ezo tinda bino ke omona mutema mabe ya koneka oyo ese komi na probleme ya resolution. Deuxième, kotanga école moko te na uto université moko te na mwana ya 26 kokende na classe moko te so bozalaka classe moko yo longwa na na classe wana. Trois, kofanda voilà ok motabebi singa baapel eleki toza wapi toza na tuwa na tuwa kofanda balabala moko na mwana ya 26 te koteka wenze moko te na wa oh my god hello George yeah I'll call you back I'm busy
Ok, thank you. Alors, sorry Bandico, mon téléphone, il faut répondre à la pomme qui est. Alors, tout ça, il faut que tu aies quatrième, na troisième, Kofanda, Balabala Moko, na moana y a 26 cités, côté Kawente Moko, Tosand Moko, na Bangote. Wana ba projet ya 2019. Alors, quatrième, ko sa la société mon côté na moana ya 26 ou bien démissionner na yo. Voilà. Cinquième, mes amis, ko fanda immeuble mon côté na batu ya 26. De biso batu ya poto. Ce que moi qui est moutu ya 26, ya fanda kana immeuble wana ko fanda wana te. Pour vous comprendre que Molimo Monsanto, oh, noto ya, oh, ezwamaki na Brazzaville. Molimo Monsanto, bazwe biso Molimo Monsanto na bango ba tie na kati ya église pour na kobebisa église. Vous comprenez? Bon comprendre la place wana. Bon peut-être bon ba yo to bandi bwena bo film na bino me. Bon ça la moi étude moke. Ce qui to du kito changer mo sikote et cause la très difficile. Biso batu ya poto 5 kofanda immeuble mon côté na bana mon côté na bana 26 6 komata bis mon côté to ni ram to train na bana 26 voilà 7 bana na bino ya mibali ou to pe ya basi ba kokota stade T de longo moko na ba fanatique ya bana 26 ou bien bas à la fanatique équipe ya équipe moko na bana 26 vraiment mutuana atinderinga a sali longo moko kapo na kuide ba tu ya toi bazwa ba précaution pour na ba mibeko na bango vraiment c'est ridicule osomona kozala équipe moko te parce que et Kolinga beaucoup tana na makambo équipe ou bien bozala esprit moko na équipe wana. Alors 8 ko vérifier avant au voyager, c'est-à-dire bino batu bokendi bo voyageaka, il faut vérifier avion yon sozo voyager nango, il faut vérifier voiture taxi o yokoti surtout batu chaso bokota ka ba voiture ebele et batu bakota ka taxi moko batu 5. Il faut vérifier ce qui moi na 26 ya za wana na pembeni. Alors tout bien bis moko biso batu to voyage aka wana ba bis ou bien biso batu to sala ka voyage na ba bis mile donc il avant au kota bis il faut vérifier oye bake moi na 26 moko azali na quantité pour contact nyonso ya batu ya 26 et ko sala mabe. Voilà. Token a pour les années 12 résolutions. 9 banga mwana ya 26 lokola nyoka. Banga mwana ya 26 lokola nyoka vipère cobra atakutu anaconda. Omona mwana ya 26 nyoso komona ye na itela. De banga ye on dirait nyoka moko boye. Alors 10 kosomba kosomba ou bien kolata bilamba ya couleur mokote na mwana ya 26 boyo kango bino watu bolingi mibeko ya kwa lezo biba 12 mibeko wapensi na tuwe gala kosomba ou bien kolata elamba mokote kosomba pe magazin mokote bolata pe elamba mokote couleur mokote na bana ya 26 11 kosenga to kozwa mbongo ou bien kozwa code ya transfert na mutu ya 26 t surtout biso batotoza na Kinshasa soki olingi ko sala nini soki osengi mbongo ozalaka na toi kosenga na mutu ya 26 t pour soki osengi mutu ya 26 alors wana que vous avez code et vous avez code. Il y a $1,000 qu'aucun de vous ne peut pas. Ce qui est assombré la famille,
nobima na lupangu wana kende gidoye kende no kutola nata na barabara alors 12 mobeko ya suka mobeko ezali se mobeko eko bon wana ata mukete yango nde ezo zongisa biso na rai oyo akotosa te oza revoke na lingomba pe tokolongola qualité ya kibondimi na yo vraiment ezale ko moko meti koseka mais de préférable soki botali mibeko ya yo ya 2018 de préférable boko mati na niveau wana hein pour parce que bo lembate mibeko izo ya bana ya Israël bazalaka na yango kutu 630 mibeko kasi bahika piko vraiment c'est ridicule ya mo ziyana zo kisana do ni yo boyoka pour bon comprendre que toza na place mususu oyo maloba oyo elikaki maloba oyo elikaki le 2 avril 1988 maloba oyo to landango lisusu to yoka to yeba nini yango bazolo bino moko boyibi ndenge mpasi tozali na yango na kati na mokili ndenge mpe munguna lati biso mpe afandili na kati na biso awa tokoluba na boye butosani topesaki ndoto oyo banti ya Brazzaville balotaki ntango okende kopesa bokonzi na Brazzaville balubi tomeki tomeki kasi mwana oyo yangenda yokaka te tokozika kaka kasi sikawa tokosala nini baplan ya ndenge na ndenge balubi no tokosala boye tokotia molimo mosantu ya makasi na kati na bango donc bamuta mosantu na baleke bakuyokanabengaki bino balubi nini bakotia molimo mosantu hein? Sikoyo biso na désordre toza nango na kati ya église kimbangiste ezouta wapi bakotia molimo mosantu na kati me wana bato oyo basengaki a l'époque ya papa adiame nazongisa ngo lisusu bolanda yango très bien bolanda yango lisusu pardon banti ya Brazzaville balotaki ntango okende kopesa bokonzi na Brazzaville balubi tomeki tomeki kasi mwana oyo yangenda yokaka te tokozika kaka kasi sikawa tokosala nini baplan ya ndenge na ndenge balubi no tokosala boye tokotia molimo mosantu ya makasi na kati na bango donc bambuta na baleke bakuyokana te bakuwila mbongo na bokonzi ezali kaka ndoto toyokaki yango esika wa yango oyo ezali na kati na biso lokola yo moko oyibi yango esika towuti esika toza kokende ebiso mpe tozali banani enzambi mpe bolubaki ete na kobebisa lisusu mokili na mai te mpo na nini nayibi bana ya bantu mitima na bango ezali mabe banda bomwana na bango yango wana papa tofukami na makambo oyo elekaki noyo tozali koleka bato yango bakendeki bazalaki mondele moko na mwindu cetadire bakatoliki ya omoni le même chose eza kose repete alors eza toujours kose repete voilà nalobaki ke na okende mosika te lelo na osukisa vraiment na ndenge wana parce que toza na makambo mosusu ya kosala vraiment bolanda biso après awa toza esuna émission mosusu oyo na kosala yango mpona koluka to faire comprendre kaka na public qu'est ce qui se passe nazomona ke likambo oyo toza nango eza grave mpona lingai kokota mwa moke profondeur mais nakolakisa bino makambo mosusu sima voilà en tout cas bye bye.
même pas ça l'endengeni. Et le quoi isangi. Aussi longtemps liaison spirituelle n'a pas su y salamiter, ils allaient vraiment pas bas. Mais ça n'a pas su occuper la tête. Même ce qu'on vient nyon, ce tout vous allez avoir. Vous allez à l'université. Pas de vous trouver solution. Na problème o ezal ko sala passe na mutu mwindu ikuzala te problème yanga ina mama fo madongo na kati naenda ku il faut bisu mi balende to résoudre ba problème na bisu mutu mususu solo aye ko pesa bisu conseil kasi soko ngana lingite kubi mama lingite ba conseil wane zali nul soko to senye na bisu bulimbi site 0 sur 0.